Excellence, mes respects. Soki omoni tobimi boye, seke likambo ezali. Na moment oyo toza kozwa ba information par-ci par-là, oyo organisation ya staff médical ya CHAN bazosala mpona ko combattre RDC. Tozomona ba joueurs na biso baza toujours ko déclarer bango positif na Covid. Mais tozoyeba rôle ya ba médecins oyo biso tozalaki na bango te. Mutu lokola docteur Bungu, il est là, bazozwa ba joueurs na ba Covid. Est-ce que ye aza ko certifier yango? Est-ce que aza na ba matériel oyo ekoki kosala contre vérification te? Po toyeba réellement que ba joueurs oyo baza kolongola wana bamonaki Ricky Tulonge ndenge akotaki. Comment il a fait, il a mené, il a changé jeu. Mais on va sentir que ah, toi c'est dangereux, il faut te éliminer. Mata est dangereux, il faut te éliminer. Ibengala dangereux, il faut te éliminer. Tozomona mais tozolala. Mokonzi tosengi na yo, o rappeler docteur Bungu na Kinshasa. Zwa pouvoir na na maboko. Zongisa docteur Bungu na Kinshasa. Kamata docteur Ngebe, tinda ye aya awa. Sinon tokolela. Mai eninganaka pamba te. Biso tozali awa na biso na se kuna eza moto oyo babengi binamungu. Yo binamungu, toza misu na biso likolo na yo. Makambo oyo osalaka biso na ba compétition ya boye, nazokebisa yo. Complot ozosala mpona kokamata ba joueur na biso, koelimine bango na nzela Covid. Tozokebiso papa, soki osakani tokotala biso na yo. Mais mona ngai ya soki ezali, toza na besoin ya expertise ya contre vérification ya ba test nyonso wana oyo nyonso bakodeklare aza na Covid na RDC. Il faut contre vérification. Soki bo atteste que effectivement ba Covid, tofandi. Soki eza te, to assigner bango. To assigner bango. Papa excellence, en tout cas fungola miso. Chano tokozonga nango na kini. Mais bandoki barali. Merci.